conseil oye population ya Congo jeunesse nationale basengi lelo po babongisa kobongisa Congo ezali nguya ya population bakonzi bayokana matoi boya kobongisa Congo avenir ebongi tosala moto nyonso ata mwana Congo ya mosolo mpembe ya nzoku Congo ya bwanya nkasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi Congo nde mboka Congo mboka ya bankoko bande batali mbote sika bozwa mpona na biso lisuna pokwa lelo dimanche passé na mbaki pasteur Vincent Makela tobetaki lisolo ya ba miracle oza ko salama pasteur Vincent niaki certains miracles et ainsi de suite on ezalaki ba église ya ba mindele donc église oyo baza koyamba Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobiksi na bango lelo nazo yamba ndeko mosusu boyebi pe malamu ye azali na obédience mosusu ezali obédience ya ba église de noir akoyeba pe ko ya biso na wa mituna ebele oyo biso tokotuna awa à propos notamment ya ba miracle pe beaucoup plus ya kingunza ye moko abengi yango kingundisme akoyebisa biso yango elinkolobaini papa Nzuzi bonsoir. Bonsoir papa ezamba liboso te na yamba yo mingi na tropicando tilelo za continuer na yamba okutu mkomsolo ba ke yo segwisaka mutu mais mutu ngo to tunaka ye abia monaka ba pota na sama kolo akotaka na koma bon ozo continuer ko segwisa ba tutilelo ba wani za makambu ndenge molimo izo memela ndenge ba révélation za boya soki ba l'action de likambo et pas ya nzambe nde okoki kosala makambo na makasi na yo moko kokoka te lelo ilbiso lati pembe na ba rouge chapeau à rouge mo ba rouge pesali na broderie ya elambo lati na kane na yo et puis lokola pe ba pochette ba papier mouchoir ba sachet nango pesa na moi orange na kati ezao kenduko aka rouge de concorder nous surtout et puis c'est biso nanu elinkolo ba boye elinkolo ba nini boye tenia boye ba boye ezaki ngondisme na sir na mboa qui c'est-à-dire rouge ezali force voire même ba prêtre catholique ba sali la kango ba pasteur rebelle pe ba sali la kango bato ba yebi ki ngondisme eza secret ya force ya mvita c'est-à-dire makila oya bangonza na biso esopanaki yango biso to olata ngona mutu pona ko bundela loposo moyindo donc le couleur rouge ils ont la signification batu balata ngo batu belé même ba prêtre quoi même ba passer to mona ba passer rebelle balata lati rouge na mutu to mona ga voir même ba bouddhiste ba shintoïste ils ont secret rouge ils ont puissance pona osala makambo donc nabino ba na ba bouddhiste o ba sambela ka buddha nabino bandeko bondimaka Yesu te bondimaka fumukimbangu nabino na ba pasteur bandimaka Yesu bozo c'est la rouge donc rouge yango eza na ba religion nyusu tuto ba misusu ba ka uzongo ipa bandinga mususu eza ngo connaissance universelle ba yi secret ni bazo bénéficier na connaissance. OK alors toujours belo kingundisme tozana wa émission eza en direct bokoki ko joindre biso na plateau awa na ko composer numéro de téléphone eza na inscrit na ba écran na bino juste pour na ko tindela biso texto ko benga te mais au tindela biso texto ce que ça motuna papa Nzuzi ko répondre ce que ça li réaction na yo on go partager na papa Nzuzi na makambo tozoloba awa tokoki toujours ko zwa yango pe ko tanga yango. Alors papa Nzuzi biso na nous bino ba église des noirs finalement parce que toujours ba église des noirs awa finalement boza banani bon évidemment boza ko clamer tout au niveau na français bozali ko revendiquer origine na bino et aussi à partir à Kimbangu tout ça mais finalement explication tokozwa vraiment ya bandeko église des noirs boza banani bon église des noirs d'abord et outil
na kombo oyo papa Mpadi akenda kosenga lingomba depuis 1939 na Madimba parce que papa Mpadi tant mfumu Kimbangu akangama yinde mutu ayaki oyo mfumu Kimbangu atelemisaki azaki na armée d'Isali tanga longe na armée d'Isali nzamba arrivé Kimbangu abimeli ndenge azaki na Lutendele abanda uta na prison azwa ko bimeli tina mabela Lutendele nani papa Mpadi azaki na Lutendele azaki na Lutendele na armée d'Isali mfumu Kimbangu nde mutu ako bimela ye na Angelu banda ko komela na Lutendele nde ako longwa na armée d'Isali ako zonga tina ba Congo ayeko senga lingomba na territoire ya Madimba. Pardon, azaki na armée d'Isali pas na Lutendele na mona église moko armée d'Isali. C'est là que papa Mpadi azaki nani kuna juste fidèle azalaki je crois bien sergent au mutabanda côté ya bato. Ah OK. Premier noir azana grade wana izalaki mais le quoi azaki wana ndesiko mfumu Kimbangu azuta Lubumbashi azoile na Angelo moko wana pene Angelo wana nde babanda ko solola mwasi ya papa Mpadi azalaki témoin. Angelo ya noir ya pembe parce que généralement ba ange bazara pembe hein. Tewa wana iza forme angélique. Forme angélique okomona mami wato komoni kaka bongo okomona esprit. Iza ba forme angélique iza pembe te. Iza forme so pe esprit ya mutu iza déjà est développé comme na niveau moko ya likolo akobana forme angélique. Ko laksake mutu na za pire. Iza or nde na nzoto c'est-à-dire tant sikoyo Kimbangu azobimela ye nde ayeko pesa ye makasi po ete azonga lisusu na nzela parce que lettre utaki Lubumbashi kitaki na bato Madimba bake tie pa tata Mpadi epa ya tata Mpadi mbatantiala alobi wi nga na bota mwana memolimo ya Nzambe kwa Nzamba ponye bokende kozwa ye bakomi kuna papa Mpadi ta bayebela kisa mikanda bite Kimbangu ayeka ka siko awo ta ba lettre kutaki ngai yango akenda kosenga lingomba na 1939 asengaki epa ya autorité belge de l'époque maintenant asengi bango batindaki bato bazwi bato wana babeti bango basengi lingomba nini yango wana bapesaki lingomba na église des noirs. Pardon, pour nani kombo ya église parce que finalement en fait le mot église c'est vrai hein outina grec et tout ça mais ce qui est utilisé en Congo c'est par rapport à église chrétienne. Oui. Alors bino bozui pe concept wana des dénominations na église pour pourquoi otango comme sote ki mvuka kasi yanga na olobate tant siko to yesika wana batu tant ba yewa ba église noande ba sengela ki po de l'époque mutana mona ka église solo bi kumbu musu ko simbate yango ba chile biso me biso ezali katevel kintwali ki intima ki ba velela biso be église to benga ngo kilongo bozo mona me lokola toza na plateau tozolingo talisa batu po bayeba yango atoloba ka église yango lokola papa Mpadi asenga ki na église yango ekendelaka bo me biso toloba kilongo. Bon, Makamozolo, est-ce que les kimbangistes bien très bien. Mais n'a évité peut-être que n'a ça la attention mais pas dit on dirait le bela na église kimbangiste on dirait c'est plutôt na église pas dit parce que l'église pas des ans na troisième rue limitée église des noirs en Afrique ENAF tout ça des bon attends quand même Kimbangu tout ça mais na église kimbangiste que ça soit na Monkototo na Sayo to karapenza componateur c'est-à-dire faut mona ba Kimbangi c'est mfumo alongo bango bazwaki mission ko panza komba Kimbangu etant que leader bazaki na mission na bango basali kombo na bango mais Kimbangu akangamaki ye moko te bazaki ebele parce que soko tel Kimbangu na prison azalaki Kimbangu ngoma la azalaki Bamba Emmanuel azalaki ozomona na ye moko mfumu Kimbangu nyoso ba Congo oui bon ils ba Congo ndenge Nzamba ponela ki bango. Alors toujours continuer mituna mais il paraîtrait que t'attends pas du Bukansuka Makengo c'est ça son nom complet Bakataka Kingo effectivement akenda ko na pas ville et puis Congo est-ce que c'est vrai finalement c'est vrai Bakataka Kingo na posta boko na Kingudi Bakataka mutu gorge au elongwe après 3 jours à la Muki na nguya tata Nzambe mpongotolenga mais il y a pas de preuve temba preuve ezali na Kingudi ba photo ezali so ok na Brazzaville ya musika te papa nga katsa na ngambu eza na Israël te biza kaka après 3 jours à la Muki na nguya tata Nzambe mpongotolenga
bandeko bazolanda biso baza na Brazzaville si oza informé na makambo oyo otinda so texto pour confirmer si réellement aussi oui nasalaki fete ya papa mpadi na fikini bato bauta Brazzaville bayaki. Ok, mais au compte ça va faire moi trop na aux arola Hollandi tata au Sunani comment il s'appelle papa ça va venir à Salaki le 4 janvier tout ça na saluer Kazali au comment Hollanda to une concurrence depuis peu mangongela kenda pe bon faire beaucoup ma pe ko te ezana concurrence te mutna mission na ndenge nzamba peseli asala musala. Eza peso misusu peza na besoin basala moyen de uzanga bango po esenga mbongo papa nise yozamba moyen ozomona te moyen mukie wana parce que lokola imika to lora on a $1000 bozwi ba publicité to sala ka makambo beto koma dans les 3000 pour to koma tina niveau wana taba misu ba koma na niveau wana tana zena niveau wana tina ndo kokate mais moi ndengi lisanga to cha malembe nde to bongisa kango po koma na niveau wana. Alors, doctrine Nabino, parce que Boza Pebele, tout le monde a awa mangongele avec les messagers, les messagers, est-ce qu'il y a un festival Pembote, n'a habité depuis que mangongele à Kenda, nani a remplacé mangongele par la tika muta a remplacé était bon messager ngopé, tokaka ou apparemment tokaka soupinate, mais enfin messager mangongele, prophète Atoli. Abima azana Njili Sainte-Thérèse papa onazo papa Nkusu papa Nkusu na zalo ya Kongoye papa Nkusu to raepe na kati ya nini na ye ENAF église des noirs en Afrique ezali na 3e rue na limite na de bonhomme na lobby yo Katevel qui toi dit Kantima qui va faire là tout ça et puis il y en a beaucoup il y en a beaucoup partout je ne sais pas ceux qui ba bundu dia Congo pe bazo relever kaka na ba biloko moko ndengwana avec ba nemwa ndansemi. Finalement on ne sait pas quelle est votre doctrine. Mangi mingi papa ni selo to koloba biso tozana kingunzisme. C'est-à-dire kingunzisme ezali réalité ya bonzambe na biso. Ezali réalité ya bokoko na biso. Avant mundela ya biso bakoko na biso babengaka bango bangunza, babanda ko salisa, banda ko bikisa bato. Kingunzisme yango elataki biso, yango ani sungaki biso poto kende liboso. Kingunzisme ezali bonzambe na biso ndenge balobaka kingunzisme kitawala nyoso ezaki kingunzisme na kati ya musala ya bonzambe. Ezaki boyindo. Mais est-ce que je n'ai pas senti kingundisme ozolo ba epai ya mangongele na sentir kingundisme epai ya atolité bon je ne sais pas est-ce que ça point commun na bino bozo sala tuni ni par contre king bangunza to yebaka bango pe to mona bango par exemple na église un PV à Longo hein or PV à Longo eza par rapport à Jésus-Christ et tout ça et puis na kinkukusa nyanga basuka tout ça kula ozomona epe kingunzisme est-ce que yo kingunzisme ozolo beza par rapport à yomoko to posa mukongo est-ce que ça se trouve aussi chez les mangongele c'est-à-dire mangongele to atoli bazo sala révolution pour tozongi la bonzambe na biso tango baolobela kimbangu ya na ngunza te ngunza oyo batindelaki biso pour abikisa biso d'abord mfumukimanga banda kozwa molimo tango mutu azozwa mpeve azotuntuka ye wana ngunza te azobikula azosalisa yango na ngunza kingunzisme ndeza ndengo doyo zwa mpeve oui nazwaka ngo pona na bikulaka ogope kozonga wande oui te yaka bongo te yo yaka ndenge te yaka na ndenge namo fonzembo bande eza nonga nzembu te biso sekola. Ah ok. Bon, une parenthèse. Une parenthèse, nous continuer parce que nous avons sur les kimbangistes. Une parenthèse, tout le monde rappelle, même dans l'église des réveils, chant, pasteur, ça aussi, parce que si vous définissez kingundisme, le voilà, cause un peu, donc c'est que ils appellent na kati ya christianisme dans l'église des réveils. Na kati ya christianisme, mutu fa tuntu kate parce que kingundisme, ils a direction d'ancêtre. Ozomona yo kozwa molimo te soki bancetre no bazaki bato ya makambo wana te kasi bongi baloba na bato vérité parce que zape na ba numéro mutu akoko tuntu kama lobi nini fois loba munoko o bato bakoyoka fois bikula na munoko oyo. Ça veut dire quoi? Je ne comprends rien. Franchement, j'avoue que je comprends rien. Kasi na lobi boye kozwa molimo
eza différent na mutu oyo azozwa molimo mabe ezo longwe na nzoto to aza mvute quelque part to magie ezosala aloba monoko moko boye. Mais mutu azwi molimo o kingunzisme soit akoloba mwaka moko boye to akoyoka to akoloba to akosalisa to akoya na banzete kosalisa bato. Attends. Lobi kozwa mpe visa différent na mutu azo tutuka mutu ile mtu molimo mabeza kati na ye nde baloba na kei na bimi na salibuye to lobi to mutu aza na magie za kati na zo ba miloro misusu munoko mususu oyo zo loba te parce que molimo ekitaka faut loba munoko biso nyos to koyoka pe il faut loba na munoko oyo aux habitués nango. Ah bon? Donc le c'est sûr que parler en langue tout le monde a ba église de réveil tout ça. Est-ce que munoko nini a parler la langue uti na monde ni Bible les autres défendre non yo pona ezali non et pas nangeza ba munomoko utopie c'est-à-dire na ebi ndenge ko utate parce que monde parallèle na monde boye na boye to ebi ndenge zalaka mais en réalité molimo soki kitio fo lo bana munoko oyo yebi o batnyoso ba koyoka donc je ko estimer parce que lobi kama magie a tina lobi soki ba magie pesa na kati magie pesa oui ezali ko bo magie ezala kati wapi na kati ba église oui magie mpe ezali ta muta ba munoko nini wana est-ce que soki na ba 80 munoko wana ezalaka kasi eye tango ni à l'époque parce que réveil ça qui était réveillé avec comment on appelle ça campagne à Osborne et puis mais atika qui appelé ça qui moto na c'est Abinadal comment on appelle ça mais wana ezalika mpona dominer baafricain parce que soki ozwi discours ya roi Léopold de bolakisa bato mwino nzambe te bato nasi bayeba nzambe sikoyo bozolimite nzambe moto akolakisa biso Adina Bala, voilà, c'est le nom que je cherchais. Bon, ok, on va revenir, hein, de toute façon, Bandeko Bazo, Talabazo, Bazo réagir, ce qui est l'élément Bino, Bato Balobara, en langue, ce qui est qui magie, des salariés. Bon, en langue, il y a vraiment, ils ont mon parce que, quand on parle la langue, papa, ni c'est faux, mon lit, moi, pas n'importe à Rasuki Kiti, il faut l'oba. Ngai entel. Na yebui botala mikolo bozotamula malamu te tala bui mutu kinganda zobela tala bozobela boye lobit bo molimo ngega lobi makambo lobit oyebite tant lobi ngai entel c'est-à-dire c'est quelqu'un aussi oazo ba obino boyebi oui kasite akoloba ngai entel bo misusu pe ba ancêtre ya batu bakoya koloba ko intervenir na nzota ndeko na bango to ba santu na biso bakoya ko intervenir ba santu na bino oui ba mfumu kimbango ba mama kimpa vita ozomona oyo bazaki ba santu na biso batu mwindo batu ba monaka parce que monde spirituel africain ezali ndengo mondi physique ezali oui toujours continuer nazo revenir sur yango menanga tout na bon olobi bozana point commun na bino ya l'église des noirs kingunzisme kingunzisme c'est-à-dire kingunza c'est-à-dire ebandaka la biso te to bandia Église Kimbangiste, c'est l'église des Noirs? Oui, église Kimbangiste, ezali mouvement oyo prophète atikaki. C'est akasio to lobati. Pour église des Noirs et nini Kimbangiste na 59. Papa mpadi ya bani na 39. Ozomona? C'est-à-dire bango bayaki na mission na bango po ba panza kombo ya Kimbangu dans le monde. Baseli musala na bango. Bakokisi o bango bakokisi. Nzamba zo lokumu. Mais l'église Kimbangiste dont je parle, que ce soit dans mon cototo, dans centre d'accueil, Babinyango ECJC4, Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, Église de Jésus-Christ sur la terre. Or vous niez carrément dans l'église des Noirs, vous niez que Jésus-Christ. Papa Nissé, il faut l'autre là, c'est comme Fumalongo, Atea qui combo à Jésus, Masimba qui Bible était na souka. Tia mes messages nae mais na suka babaloki babiezo mutu mwindo abotama le 25 mai balaksi bino yezo mutu mwindo baboyi yezo mundele Pape Jean-Paul II na Jeune Afrique lobby le Christ est africain encourager les Africains à chercher leur authenticité africain ni yezo atindaki siko bongaki batu pape ninga déclaraki diange na ninga déclaraki et bongi batu basala ba recherche ngana zana livre moko père nanga zaki chauffeur ya mena o azaki suki ya pembe protocole à Mobutu papa na mtaki chauffeur ni nazwa livre moko wana sur Jésus makambwizana na kamwa
Il n'est pas dit parce que autant que on a un livre que ça doit être vrai. Il y a des choses papoter, il y a pape ou déclarer pape. Non, na yebipé numéro à Jeune Afrique je dois l'avoir à la maison. Il faut voir dans quel contexte. C'est pas par le bagui que Jésus est africain, donc papa c'est pas forcément tam soso na bima kamso abolo ba fantar, mais au fur et à mesure to koya muke batu ba comprendre qui est Jésus. C'est le bana magamuni lo ba oui ça qui fantar, c'est bon. Pardon, te na lobi kaka parce que qui est Jésus? Non, Jésus zaka Jésus. Mais na ebiso ka ke ba kimbangi se ba bi yezo muntu mwindu. Omoni oyo zo lo bana o ba kimbangi se balanité. Ti lelo ba fêter le 25 mai. Kasiba longola comme de toute façon basé sur na katia on appelle ça comment écuménisme parce que notamment pour la doctrine mais bazana ba réalité za kati ba longola kasi kombo intitulé église na bango et Jésus Christ parce qu'on continue bango ba yebi yezwana na ndenge mususu yangenda tambola gi monde entier azana ba réalité papa ni senga na otu yebite ayamba bato ndenge na ndenge babambaka ebembene mabanga kwani soki bon ko bamba ebembe ya diange na mabanga c'est-à-dire ko zanga ka boyeba bana bazanga ko yeba batu wa biso ba peuple africain ba kasi peuple pe ka mutandi mara mutu soki peuple abambi mabanga se ka boyo se ke ya mais siko ebendela batu wana nini c'est ça le problème mobutu andima mutu wana bon nazo recevoir déjà ba texto hein t'en fais pas na rotuna yo par exemple bon on va revenir sur yango alors bino bangunza bozala réellement banani parce que yo zangunza bon de temps en temps bato bamona ramelo lokola banganga et puis entre kingunzisme entre kingunza na kindoki on dirait kaka c'est un seul pas parce que par exemple regarde nengoye le biso ba rouge on me dit so ba canne hein bana mike je crois nanda ko bazo banga yo na minito yo bon ozanganga ozandoki ozanani ozanini bon mangi mingi papa ni c'est d'abord nganga uti na ngangu mayele c'est dit pour bantu muta olo baka ngangu nganga yamba binganga nzambe nganga kisha zalaka nganga buka pa zalaka ngange uti na ngangu muta mayele mutu nyonso ngangu c'est-à-dire ngunza izana ngondenge lo bati kani ona simbio eza jiza na kani mais oyo et au cimetière j'ai même peur de bon yezu pas uta na cimetière ezala ka côté na wana yezu pas uta na cimetière au bengaki Elina Moïse bazaki ba mort ezana ngoli kambute pardon Elina Moïse bazaki ba mort abenga bango j'ai uta na cimetière ah oui ça veut dire quoi kasa uta pe na cimetière et biska ba kunda Elina Moïse tabazo ba ngete semaine ezani c'est cimetière bagra initié nyos ba ebi na alba mamba so les musulmans les vrais chrétiens initiés ba ebi ke na alba mamba écoutez Gethsemane et au comme cimetière plus tard après Jésus parce que c'est jusqu'au jour enfin le monde des oliviers d'ailleurs bon le monde des oliviers ça c'est na ba olivier lorsque mais ça c'est plus tard c'est pas à l'époque de Jésus wana mutu azalaki te en plus mamba Jésus ezanango moi makambize belé moi mingi po batu mwindi le bazana no aveuglé bazolandaka wana eza domination yango itila bana boma ba jif pona ba domination wana yango siko to yango ba kingunzisme ezani papa nisi kingunzisme eza puissance moko oyo eya kolongola batu na bowumbu lelo soto zwa indépendance bangunza lelo so mutu mwindu amona na c'est grâce à mfumu kimbangu bangunza baya ibele bele biso to sala kaka continuité ya ba prophète na biso mayo balakaka balobaki ko ya 4e génération et ko tombola kombo ya Kimbangu kombo ya ba prophète na biso o mindele bazolinga ba étouffé c'est ça le problème et 4e génération mais biso to yelelo ya wenge te ya 4e génération le bamaki depuis 1921 pa mfumu Kimbangu wenge yelelo wani lobaki le bamaki depuis 1921 alors lui banguza on parle de nganga nkisi nganga nini su nganga nzambi c'est-à-dire ngange ut na mungangu mayele oui alors vous avez nganga nzambi le prêtre ou le pasteur les ngunza nous comme nous
comme vous les vrais ngundisme, mais oui. Et puis nganga kisi parce que nganga obi kingundisme à côté la ngo classité. On a qui ça la théologie, na qui ça té. Wana za makambufu et ya yango moko. Ubandi ko mona au-delà. Ça dépend de vous. Ubandi ko mona au-delà. Mais monsieur Papa Nzuzi. Alors ngai tam na tuno keso boza ndoki to nganga una zolo beza nganga nkisi donc nganga oyo asala ba biloko yo za nani tenga na ngunza ça dit na osala continuité ba prophète na biso na bikolaka na salisaka na mai na kabula mai ba ngunza ezobikisa batu bazobika ba témoignage lié ebele batu bazwa ba mai wana bamona tilelo bamonaka. Ça qui ngundisme. Vous avez ndokité. Oh, ndokisa kama ile. Mais biso na nouvelle alliance ba mai wana. Nouvelle alliance pour ça la kama nani? Nana nzambe. Nzambe isikani. Mais c'est Jésus. Kwani za ba raisonnement et Jésus na l'an 0 ça lelo papa nanga nise. L'an 0 ça wa. Nouvelle alliance avec qui on est vous avez impressionné c'est bien on va passer bolinko impressionné bateau. Et vous faites quoi à la place? Alliance ani mukiliza nzambe mukilongo yango kai chanzarate bis batunde ka tozo kufa tozo lamuka. Alors le bique Yosa Mutakatevel Kinti comment on s'appelle Kinti Machiavelli na lingala ngolo bani église nani lingomba ya bato mitema peto. Vous faites quoi exactement? Parce que je suis allé chercher moi parce que Bajuro il parlait de Tendele. Moi belezo mona na kuna oui ma bele na kuti bakasoma zolo beta baba papa moi beta mazolo mais il parlait de son jeune frère mais parce que église des noirs ils ont makasi na Tendele église des noirs les amis des ara bisoté mais leki nangai tango azaki nanu azako sambela na ye awa et pas chrétien c'était encore bien mais kuna banda comme kuna zomela diamba alors bino bon ils aura ba jeune garçon pour na komisa bon ba diamba matite mabe tout ça qu'est-ce que vous faites na kate biso to laksa ba tu diamba te tous na ba chrétien pe ba mela diamba oui tous na ba question to lo baté mais biso to laksa ba tu diamba te talaka bogar lokola ngai nek no mela diamba ah oza bogar oui je suis bon tante la mi na oza tu oza bogar na ndinza mbasalo mais yo moko mti biloko muzo ezo bimisolo kwa moi demo mo te lo ni na che biloko rouge tout ça tout ce que tu as là oh tiens biloko rouge ndenge nini biloko rouge ndenge nini nazana mwese kitoko uyekiye c'est-à-dire biloko ya rouge ndenge c'est-à-dire oyo tozo sa ezaki ngundisi mais mayele na biso puissance na biso oyo tokoki ko bomba ngote ndenge ba musulman ba laxi identité na bango ya ko sambela ka chaque jour ya ko lata na ndinga islam ba chrétien oyo bazana Israël kuna ba mindele ba laxi lo lenge na ba bouddhiste biso beto laxa lo lenge ya kimoto mwindu na biso papa nisi. Moi c'est abanga wote na butu abanga ngapo bo vivre bien aza normal. Oui moi c'est nanga aza ko intellectuel assisa na ifasik moi c'est nanga. Oui je sais mais un jour assisa na ifasik aza gradué na ifasik un jour mandi tout na pesi mbote sila landela. Je serai heureux ce qui na bengi na ça moi émission na oui na kolinga na olinga kuva na mutaboye est-ce que bona sandenge ni tamswale alila rayo moti na butu bazo beta ona na ngako beta ya oza à l'aise aza kutu protéger ba esprit na yo ozo drainer derrière quoi ba esprit ndenge ni esprit ba mona na kate esprit ezali soki na koti na kati ya musala bilembo nini okokola kisabiso soki mutu aza ngunza qu'est-ce qu'on peut reconnaître de quelqu'un qui a bilembo ya ngundisme mais d'abord ndengo moninga na kan ndengi Jésus simbaki ningi mama simbaki ndingi mfumu kimbango simbaki nazane koti kimbango bazaki na kati oui azaki na kati mvuela te vuela balobaka mvuela on vuela za la matin mvuela c'est-à-dire ekoti ya molimo c'est-à-dire nazolata kingundisme pona kosala musala o monaki ensu papa mpadi azaki na ekoti bangunza mingi pe bazalaki nango c'est-à-dire eza biso te mutu to banda makambo ndeto ekokutamo ya on pe na KTV tozotangisa bato malongi manza connaissance mutazwa connaissance ayeba réalité ya mokili malongi manza ndingala se boye bien mokili te bolobaka nini kuna exactement tenso yo vérité nini boye psaka te ba vérité za moi mingi tel que lisu sozo ninga na yo libele sozo ninga neza pona nini
ovandi na nzete makasa misato ekoyi mpona nini eza basignale nzambe atya na mokili soki okomprendre nature okoyeba kodomina c'est ça. Donc, mais mokili eza na nature te. Donc il arrive effectivement que moi libe les zones ngala. Mais tu n'as pas sur la bande c'est-à-dire mokili eza bon oyeba pe nature faut dominer nature te. Ce qui mutavant libe les zones ngala. Bon tiens ouais eza ba secret malongi. Faut oyer ko la po. Non mais pour juste ko ba mwelo moko. Opona ni papa. Bon, ce qui mutavant ki mo mukemba na mo ngomo ya munene quoi boye qu'est-ce qu'il y a? Ndeli bu munene na ngaza nga munene ti. Malgré naza boxeur mais naza nga munene. Donc vous autant que ça bat malongi. Ah tout que ça bat malongi manza bat bazo connaissance pour ba ke liboso. Vous en a livre té. Tu en a livre na biso malongi manza. So na komi yo mo. Ngamo na komati. Ah, ils inspirés par Nzamba inspiré. Mais bah l'université oui, on a les sous